Tokendeki pamba te. Biso tobandaka, tokomisaka ntina ntina tie. Asala libala gentil gentil. Asala libala ku gentil gentil. Toza na esengo, ape biso masanga ebele, apesi biso biloko na biso nyonso. Donc esengo epesami epa moto moko te. Soki oyoki motema mabe mpe, luka mobali na yo shayere, abombaka ndambu ndambu, abombaka ndambu ndambu mpo osala libala. Biso nde koto libala nde evanda awa. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre Mathieu Bon, c'est toujours avec votre émission PC La Plus Plus. Aujourd'hui, spécial mariage à l'homme du moment, au Guinémba, Motema. Il y a Sita qui est notre chérie, notre sœur, Sita la métisse noire, donc désormais il y a Papa Ogi. Et ça là vraiment bien. Donc derrière moi, il y a tout le monde, bozomona musala ezosalama bien. Bakotumba basoso, bakolamba bambisi, bakosala bafeti. Parce que lelo eza nde lelo, Yves Mwanza ayebi makambo oyo bien. Mutu na yo Sita Bali, donc félicitations à Sita, mwana poto ya tongo yango Mathieu Bonche na équipe mobimba tokiti po tosolola. Derrière moi nde bozomona soso ezotumbama. Oyo eza soso ya feti te, eza soso tozoyambela kaka babokilo. Maria Minaku amemaka makambo na ndenge na ye, la patrona, mama na Chancel Landu, mama na Gaël Wazekwa, koko ya Hervé Luzolo. Donc nabosani te bandeko nyonso bakotala biso. Me naza na tante Sara. Tante, boni? Bien. Namoni ozotumbela babokilo soso, ezoleka ndeni? En tout cas, ezoleka très bien mpona Sita Musampai ahonore biso famille Kimpanzu, aza kuna na kati ya France. En tout cas, tosepeli makasi, tozotumba basoso, tozolamba bambika, bamakayabu kuna, biso nyonso, famille nyonso. En tout cas, esengo makasi, avanda malamu na libala, ahonore. En tout cas, vraiment naza na esengo, kutu malamu nazika ata na moto mpona Musampai. Basoso ebele oyo eza ya feti ya coutumier to ezaka oyo bozoyambela babokilo? Eza kaka lisolo. Liboso tolambaki lisolo ya mibale, tozwa biloko tolambi, troisième mpe tokolamba, fin suka ne ya masolo. Merci beaucoup na papa Ogi, donc Ogi Niemba, donc désormais ya Sita Musampai, hein, Sita oyo métisse noire ya mama Maria Minaku, quatre fois patronne, donc toujours fort. Namoni awa baolamba mbika. Tati, mbika nde ezoleka nde nini ya? Yaya, nazolamba mbika mpona nde naza boye, naza na esengo. Leki na ngai ya suka ndenge abali, motema na ngai donc eza na esengo nyonso. Donc naolamba yango mpo babokilo bamona biso ke oui, tokendeki mpenza na esika mpenza basi oyo bayambaka bato. Olambi yango bien, olambi yango bien. Kobanga no te mpo na likambo ya mbika, kobanga te, match eza o. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Mathieu Boncher en direct chez Maria Minaku, quatre fois patron. Soro boyo sali mokili na yo, donc tozala mère, ah mère, boni? Malamu, malamu. Mono ozosala fumbwa, eza mpona nini? Eza mpona libala, eza mpona libala ya Sita. Yango tozosala mfumbu oyo. Toza na esengo makasi, toza na esengo makasi, tozosepela makasi. Apesi biso honneur na famille, tosepeli makasi. Est ce que ozolamba yango bien, babokilo bakosepela nango? Match eza wo, ndenge kaka eser ani alobi, match eza wo na nyonso. Tala kaka, tala kaka biso, match eza wo. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Donc toi bien attente et yaza grande sœur ya Sita, donc na famille Minaku kaka. Leki abali, esali yo boni? Eh, mwana mama, leki na ntikela libele. Lelo eza evenement. Ako ye aza na kini te, do esengo ngo na kini eza nga. Lelo eza lelo. Mwana mama eza ngolu eh, epesamela mwasi nyonso te. Mwana mama na nga. Eh, esengo emata na okolo. Yango ozobomba nzoto na misala. Eh, bongo nani susu? Nga nde na kini, ao represente ye. Lelo nde eza lelo. Donc esengo ya makasi, nakumisi Nzambe. Donc nakokabola esengo na mutu te, eza ya nga. Po wana mwa mama na nga natikela libele. Merci beaucoup eh, Yaya. Donc eh, toza pe boye na ye moko. Maman bonjour. Okende nzungu na madesu na lambi. Bonjour papa. Santé ça va? Ça va, Seigneur. Voilà, donc euh, biloko ezolamba mebele nazo comprendre te. Lelo eza coutumier to eza kaka bazoyamba babokilo. Mais nayebi makambo ya Maria Minaku ezala arabe. Tomesana na bafeti ya minene, tomesana na baevenema. C'est un maman respecté beaucoup et madame Maria Minaku donc euh, elle est là. Bientôt nakoya kozwa ye. Ye aza na équipe ya bachampion, banzungu ya madesu elambami nde tozomona oyo madesu. Oyo madesu. Madesu nga nalambi. Nga camarade ya Marianne. Boza toujours na esengo ya papa. Esengo makasi ya makasi ya makasi. Wivine wivine eh. Toza esengo makasi ya makasi. Message noko koloba na sita oyo lelo ape bino valeur. Ka ba félicitations penza. Ba félicitations makasi ndenge aza na tokoteya ye ndenge akovanda na libala c'est ça. Tosepeli makasi. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso baotala Mathieu Bonche na Kiti précisément na Tshangu commune de Njili fête ya sita parce que nga nayaka pamba te o Mathieu Bonche 001 nde bozomonaka na ndenge ya tongo. Donc euh, mes fêtes ya sita napesi merci na papa Ogi. Angolu nde lala awa bana bakenda poto basala ata ba 10 ans te bango nyonso mikanda ouais. Chassal abalaki Gaël asala présentation lelo sita abali na na esengo la fille aînée na ngai na bokola bebe na ngai Sandra Sita Mponunu donc esengo etondi makasi. Biso kote erataka te, kote wana erataka te. Mokanda bozwa libala ezolanda Gloire, eh, Gloire Ngimbi Papa Gucci. Garçon Gucci pe asalaki présentation, ye asala présentation na Paris. Donc ah grâce ezalaka kaka. Likolo ya grâce tozwi bana mibale ya mibali. Sandra Sita ya mobali garçon Gucci ya mobali tala su ngolu likolo na su libala. Donc oza pe koko ya ba français ba bébé français. Ba bébé français voilà. Ba bébé allemand mm. Ba Maris baza wana ba, no, ba bébé Nola baza na bana Bundesi ba bébé mibale ba bébé misato bana Bundesi bébé moko mwana Paris talaka ba bébé français. Donc epesa esengo makasi angolu kaka nde evandi awa soki okoboya yango wana eyakaki motema mabe mpo grâce epesameli bato nyonso te biso toya likolo ngolu mpe ya mafuta bana beteli mafuta nde evandi awa. Eza déjà samedi lelo eza rencontre kotika biloko coutumier to makambo ekendeni. Lelo eza tozozwa mbongo ya libala doti nde lelo. Tozwa mbongo ya libala lelo nde lelo. Mbongo yango bosengi cher mais papa Ogi alongi kaka. Alongi kaka, alonga te ndenge nini? Mwasi azanga tache, mwasi atayi, eh? Mwasi azanga mbanda, mwasi elengi bongo. Il faut apesa kaka nyonso. Toza na esengo, ape biso masanga ebele, apesi biso biloko na biso nyonso. Donc esengo epesami epa moto moko te. Soki oyoki motema mabe, mpe luka mobali na yo ya shayeri, abombaka ndambu ndambu. Abombaka ndambu ndambu posa ya libala biso nde koto libala nde evanda a lelo eza kotika biloko bozozwa biloko topesa mpe vendredi prochaine eh, lelo topesa babokilo coutumier na bango bakende nango lelo mpo vendredi nde yango nde makambo ke libala nde eza lelo mpe eza bokoko lelo nde coutumier lelo remise lelo biso mpe tozwi mbongo na biso tozwi biloko ya biso libala tozwi nyonso ya biso donc ye kutu atikali ata na eloko te ata kutu lipton moko asanfa atikali yango te apesi biso nyonso libala ezalaka esengo donc toza na esengo makasi makasi mpenza. Félicitations à Sita Pounounu et à Papa Ogi Niemba, donc un garçon. Très très responsable. Maman Maria Minaku, c'est un témoignage pour nous. Aza mama oyo amikita na ye azobalisa bana poto lelo aza na bakoko na ye na poto. En tout cas, Nzambe ya Moïse Mbi ozosala okobakisa nini po tokomi na suka? Susu tala kaka papa Lise Mongala, ye moto abandaki. Ye moto abandaka lisolo na Chancel Landu, Anise Mongala, oui. E fille ya teti sikoyo lelo ekomi Sandra Sita. Omoni te ke aka fete ezalaka? Feti na feti. Soki obotama yeno na famille ya Mariane Nako, akobala mokanda pambapamba, poto nzela ouvert, nani akobloquer biso? Kotaka tovoyageaka, ndoki azalaka deya kolala. Mesdames et messieurs, babi kolia komela lelo agogo, mais nazokamwa biloko ebele boye kaka bozoyamba babokilo. Ma Mariam, mais oyo feti ya coutumier. Yaya, toyamba babokilo te ndenge nini? Bapesi biso esengo, apesi biso nyonso, toyamba bango te ndenge nini? Totumbela bango thomson kotumba likaya bakotumba botia na pondu te. Faut topesa bango biloko bapesi biso makambo, biso mpe topie bango makambo. Pesa makambo, zwa makambo. Pesa makambo, ozwa makambo. On se retrouve prochainement, donc à suivre, parce que tozozela babokilo bakota, tomona makambo ndenge okende. Toujours avec Mathieu Bon chez 001. Merci à papa Anise Mungala, yo ofongolaka nzela epa Chancel Landu, Gaël wa Wazekwa, merci à vous. Et lelo et Gloire Gouti, hein, moi nabeti kaka Gouti na kanda na yo, hein. Gloire Gouti, donc merci beaucoup. Et lelo nde Sita pour nous, nous désormais madame Niemba ya papa Ogi. Mbongo tozozwa lelo, dollar nde dollar, masanga nde masanga. Yango toko préparer, bakolia nanko olobi. Masanga kutu ngasi nazwaki mbongo avant, tozwaki mbongo avant ke tosaka symbole. Lelo mbongo si nazwaki ya masanga mpo faut toverser pa Dodan. Tala kaka, totia pa mwana nga Dodan, boss ya couloir. Yango si tozwaki mbongo, lelo nde tozwaka mbongo super, tout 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 est accompli. Biso toyaka le roi Psaume 35: Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. De rien. Merci beaucoup. À suivre, tozela babokilo. Libala ya boye, likolo libala, libala eutaki na Nzambe, biso tobalaka likolo. Moninga balisepele, ozomona ngati. Belgicain, Français, banani. Gentil, gentil. Après 16 ans. Mima e mutu na biso e. Mima Eza mbishi, mbishi ya basi kitoko. Tala ndenge nakomi Sita, tala ndenge nakomi mpona yo mama, tala ndenge nakomi, tala, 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 kanisa na ngai, eleki na ngai. Tala ndenge nakomi kitoko. Babalaka kaka. Tala biloko ndenge ezokotela, otalaka biloko mama, on sait jamais, tokendeki pamba te. Biso tobandaka, tokomisaka ntina ntina tie. Asala libala gentil, gentil. Asala libala ku gentil, gentil. Biso tolingi kaka bino, ata boseki te, tolingi kaka bino. Biso tobalaka. Babalaka te, bakoma kobala. Sala remise, simba, simba patin ndenge opesela bango. Ski. Avec tire-bouchon. Bouteille kaka. Bouteille ya whisky, sorte kaka. Oyo ya boye kaka. Te, bouteille. Ya vide, oyo ya molangi. Oyo ya molangi. Ba JB. JB yango Chris tire bouchon. Tala boye. Yosala oyo ozosimba. Ya tangaka moto mosusu apesaka. Tozana. Ok. Boye. Ntango nyonso atalaka boye papa. Ok. Emise na sachet kaka kofongola te. Voilà, voilà, voilà. Mosusu mpe yango oyo eza te oyo basombaki na Gambela oyo ewuti ya oyo mosusu na chaussette yango. Chapeau. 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 Chapeau en tout cas. Tobosani. Kope kokota awa. Trois pièces de panne, super wax. Deux. Deux. Tala boye. Marmite. Grosse marmite. Voilà, marmite, ok. Tala boye. Faire un repassé électrique. Faire. Une pièce. Ok. Abayisa biso. Un sac. Moko, moko, moko. Bekele moza saki ya mungwa. Asaka sembolo osimba moko napigaka. Papa na mama boyokanaki bango nyonso mpona 2200 $. Ozopesa ye boye ozopesa ye atala boye tala boye. Basi ya mobali ye. Bougez papa, bougez papa. Papa. Mais zala kuna mpo kota na foto. Kashe yango oyo, kashe yango. Congo. Ok. Beti ba bwala. Oh, melisela ye mwana. Yo mwana na te. Mère tala boye. Un panneau solaire. Obombi yango na elongi na yo omona. Obombi elongi. Nakosimba pano. Eza longo nsima. Noko bakanga foto na aya boye ebima. Koti kobeta moto nsima na po eza kilo. Mama. Atelema, atelema. Tala boye. Yele père tala boye. Père, tala boye ndangu. Père tala moke. Eloko moko totika nango nyongo eza te, eza te. Akonduire biso na ndenge ya malamu, akende na biso tozala kimia na biso totikali ata na niongo moko epai mwana keyake nolala po oyoka to. Kaka bamabidi ngai moko ndesi na bango kuna na France, soki na Belgique nakokoma. Sida amona ngai kotikaka nga te, sala mpo nga nazala. J'ai pas de commerce, lukelaka commerce. Yo beta matolo ah. Bengaka nga, sotindelaka telefone. Musampa ye naosala mpo yo ozala. Obeta matolo. Ah, nakobeta matolo. Kaniselaka ngai yaya, je n'ai rien. Mosika na oyaka mpona makambo na yo. Mobali apesi nyonso. Atika na nyonga te, eloko te. Ata eloko te. Ok. Tala bolingo na Tosepeli kaka, tozaka na esengo, tozaka. Tala Maria ye, omoni Maria ndenge akoma omwana biko. Tozokola kaka, tozokoba kaka. Esengo oyo ekosila lelo te, ntina lifobo ntina ti. Abosano te. Kobosanaka te, peti na nga, sala mpo nazala. Biso tokee kuna. Mère, tala boye. Mère, ozotala kaka na se. Bino mosusu tika eke kaka olandelaka yango. Tebiye bino siko. Nazopresente bango biloko bapresentaka sikoto kolinga bode tosalisa. Ta mwasi. Esu ebezali yango. Pesa papa lisondo. Pesa papa lisondo. Voilà, voilà les. Omoni baye koya bayango lelo. Mariame, luta moke basila pilipili na mayonnaise. Eh! Na bamesa boso. Nyonso eza ya biso, tokela mesa nde etikala. Na basani ya mbele ya Pardon? Bon appétit. Merci. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. www.potonapoto.com www.potonapoto.com.